Liloba ya Nzambe bomo ya seko oya bakoko na biso ekotika la seko na kombo ya Nzakomba na kombo ya kunga mongali chemaunga mbunga viji mukulu ya bankambwa akunga mongali ezali esengo donc okuta nsusu moyimwa lelo ezali koko matewanga landu chargé de agriculture disciplinaire ya etando. Donc, il y a disciplinaire, il y a étendu. Disciplinaire général, il y a étendu. Donc, les alliés, c'est mon mingi, beaucoup de temps, moi, moi, le lot, pour nous relever là. Kimba Mvulouzi, Pambate, le Kouta Mounene, et Bomba Mikuna na Kamba. Pambate, Kuna O, Ezali na Kamba, Kuna Ezali, Eke, Koka, Sezali, Nzoto, ya Kimba Mouté, Pambate, Kimba Mou, Akoufarate. Pambate, na les 12. Octobre 1951, Kimbangu a yebisa iba mindele solo ete ngai boloko na ngai sili pe nazali kokende kosangisa bana bilaka oyo bakoya kokata makambo nyonso ya mabe ya mokili mobimba. Ndo moni biso toyele loyo makambo tozolobela bino tosombi yango te. Kasi epesami na Kimbangu Mvulouzi nda yebisi biso te bana bokende koloba bosolo ya kombo na ngai ya misala oyo nga nasalaki nde bomoni biso lelo oyo tozali kopanza sango elamu ya Mvulouzi Kimbangu na mokili mobimba ne opomoni ete tolati bandana lokola Mvulouzi ezali esengo ezali kontinuité ya teke na biso to pe fete na biso oyo ya le 2 avril. Donc, le 2 avril 1960 jusqu'au 2 avril 1921, de Pessibiso, 60e édition. Yamukolo, Mwalelo. Donc, Ezali, Esengo Mingi, Nde Toko, Pessi, la Manaka, Nabiso, Yamukolo, Mwalelo. Donc, contenu Nabiso, Yamukolo, Mwalelo. Nde Toko, Lobaete. Donc, Biso, Yamukolo, Mwalelo, Toléaka, plaisir. Repas, il y a diversité. Donc, biloko o evandaka lisanga, ndakisa maebo, mbinzo, ndunda, pe bongo na bongo pona ko batela, bomoko ya bolingo o ya bo ya bayindo nyoso epanzana lisusu te. Donc, ba repas ba diversité to lia lelo ezali pona ko batela bolingo na biso epanzana ka. Outa l'époque coloniale, yabakoko na biso epanzana susu te, toti kala siko na kimia na Nzambe, ndezali esengo. Toyimbaka 3, toyimbaka 10 nzembo, 3 nzembo ya louange, 3 nzembo ya glorification, et 3 nzembo ya invocation, et 2 nzembo ya purification. Donc, totumbeli teke elamu, mokili mobimba na kombo ya Nzambe yabakoko, onyashomo. Ezali esengo mingi nde tozali kokoba nde na 1947 Mvulouzi Kimbangu akomaki na Katanga tope oto benga Lubumbashi nde akutanaki na papa Kiasumba oyo azalaki domestique ya un administrateur belge ye nde azwaka profesi ya Mvulouzi Kimbangu na ndaku ya patron na ye na tiroir. Do papa qui a soumandé, yende mtazwa ke prophétie en Mvulouzi Kimbangu na tiroir ya patron ae. Ya wane prophétie wana etamboli bat msusu min ba profite na wane pekaka pona soukte eglise kimbangiste. O baza ba kimbangu mbangu, ba wane ba profite na lukuta ya koko saba na kongo se ba prophétie oyo. Papa ka soumba a ibaka nanda ku ya en administrateur belge. Nde zali esengo mingi. Tuzali koko ba na point 3 nabiso na le 12 na le 3 segmenté mais na le 12 octobre 1951 Mvulouzi Kimbangu ayebisaki ba mindele te ngai boloko na ngai esili nde ba monaki na 12h00 Mvulouzi Kimbangu a kufi nde bazwaki nzoto wana pe basalaki na yango lipaso topé autopsie nde biloko nyonso ya kati ya nzoto elimwaki p
pe na sima nzoto wana pe elimwaki nde na 15h00 na 15h pull voulu ce qui m'a c'est qu'une tenue militaire pe nde voulu ce qui m'a lobaki na kei ko sangisa bana bilaka bakoya ko kata makambu nyonso ya mokili mobimba pe na kobotama na kati ya un soldat akozala mutu ya likolo ya Équateur to pe mambenga akozala matiti oyo etambolaka likolo ya mai babengi Kongo ya sika kuna ne Équateur babengi mangongele yende mtapesi biso ba donné yende mtakuta na mvulusi kimbangu na 1995 na 95 ne yende mtasangisi biso bana bilaka na continuité ya continuité ne ko ki poule pas awana yende mutu donc mola kisi ya liloba ya nzambe ya bakoko ya continuité ya mangongele. Donc ezali esengo mingi tuzali kokoba ne voulu ce kimbanga yese mindele tenga na kei kosangisa bana bilaka oba ko kata makambu nyoso ya mokili mobimba e ba mindele ba babomba ki sangwana mbula sambo. Donc pendant 7 ans mindele babomba ki bosolo wana pona ko luka ndenge ya ko fastifier histoire ya kimbangu vuluzi. Na les 3-5 mois, mais dans le 12 octobre 1951, tant que Bamindele Bazali Kopanda Sangona Bango et Lukuta était Kimbangu akufi na prison à Kasapa et Bakundae na Lubumbashi. Mbala moko Kimbangu Vuluzi abimela ki papa Dualenga na mboka Kinshasa pe apesa ki Nzembo. Aibisa bato baindo pe mindele atandele mukili oyo ekobaluka nzembo yemba maki kitoko pe ebeta maki makasi pe epesaki mindele motema likundu pe bakangaki papa Dualenga misise kongole pe mvuluzi kimbangu alobaki abandaki kobimela batu ebele na momana. Donc le côté mindele ta minde bazo la bazoli ko lukande ni ya ko panda sango na bango ya lokuta e mvulu ski mbanga bani pe ko bimela batu ebele pona ko talisa ke ya ko farate. Na le 2 août 1952 vulu ski mbanga bimaki na mboka loa pe ya sala ki 7 jours e longona papa Emili Zola papa Batoba mama Mikala Mandombe, papa Mayangi. Na 1952 ba mindele ba memaki papa Diangenda na mwasi na ye mama Vete. Na Lulabu na Kananga. Pona ko doté bango enseignement chrétien pona ba faciliter mariage ya Jésus-Christ na Kimbangu. Pobalo ba ete Kimbangu aza envoyé spécial ya Jésus-Christ que mais Kimbangu aleki Yesu pe aleki ala aleki tout bato na so basite na ba religion na bango Kimbangu aleki bango na nguya pe na bokasi na nza kombanyo so Kimbangu alaki saki ete azali le messie et l'unique sauveur de l'humanité a mataki plus de 9 mètres dans l'espace pe atambolaki na mai na ba vitesse pona kula kisamone nene nanza kumba. Donc ezali esengo kopanza sangwela moyo muindo ezali moment oyo biso baindo toza la fier na Kimbangu pamba tasale musala malamu ya kokangula bomo ipe bomo to na biso na baboloko nyoso oyo ya salaki. Na le 28 5 mois ne bamindele babengisaki papa Diangene na elongo na papa Kisolokele bana ya pata ya papa kapata kupenda pona ku kende kutala ndenge Kimbangu akufaka pe kutala lilita nde papa Diangenda apona kitombo na ndenge naye. Donc kolonga Diangenda mindele babengisie Diangenda komi na akomi kuna na akomi na akomi na akomi na ndeko neki solokele na Lubumbashi. Donc olie ba mindele c'est-à-dire, au lieu de Blanc de le montrer, là où il était, Kimbangu, il était enterré, mais lui, il l'a choisi directement. Elle a dit non.
Eza chibangu simo te meza ki eza simo kimbangu. Nde diange na BBC mobimba ya bosolo ya kimbangu. Pe aponaki tombo moko na ndenge na ye bakoma chibangu simo. Azali muluba azalaki ancien combattant ya époque coloniale. Pe balongolaki kombo ya chibangu pe batiaki kombo ya simo kimbangu. Na numéro matricule 1951. Pe bazongi saki maboko pamba saba déterré cercueil. Donc les Blaise ont compris que ah ouais les petits n'ont rien compris. Donc aza nega lené. Donc to relaxer makambote donc yepa yebina makambote donc photo ko sae. Ne mindele ba kosa ki papa diange na pona falsifier histoire ya voulous kimbangu. Le lot, Pepe Noir, il sait vraiment pas trop qui est Kimbangu. Donc, ils allaient essayer de moi, les taux pendant 100 mois en voulouzi. Dans point 6, dans le 4 janvier 1959, Papa Kingotolo, né Mokano, et Zouaki, pour na lipanda ya Afrika Mubimba. Pe bako konabiso ya mikuse, ba fumoustek, Babimaki est belé na stade du 4 janvier. Pe papa keto masilwa. Molimo yanza kumba ikite la kie pe akoma ki kosolola na bamina na milimo ana. Bamindele bamimaki na Belgique pona aye bisabango makambu nyonso oyo azalaka kosolola na ba koko na biso oya mikuso to bengi bafumusteke. Tope milimo ya mukano ya biso ba bantu les esprits de justice bantu na point 7 na sanza ya misatu mibu na 1960 ndeba mindele bazongisi lisusu papa diangenda nande kuna ye kisoloke le bana pataka kupenda na Lubumbashi pona bazwa cercueil ya moniato na kati ya cercueil batie ekeko lisu moko ekangama lisu mususu ya kufungwama. Pe bakosi papa diangenda ete banda kimbangu akufa apolakate. Wana lokuta ba mindele ba bando explique papa diangenda parce que ba comprenait que deja ba testa ki na première rendez-vous ba bengisa kiye ayaki amoni cercueil ya batu ya chibangu simo azalaki ancienne combattant ya époque coloniale parce que bana ko exécuter batu na koma mindele azaki sou na famite. Ne mindele bakunda ki mon honneur ba tsaki ba flair et papa dengue na tanga Monica wanande albi ah wanande tombo ya kimbangu ne mindele ba bengi seke lisusu awa pona kopesa e ekeko ame manakamba e ekangama lisusu mususu e fongwa mape bakosi papa dengue na ete banda kimbangu kufa pour la rater. Et que kona mboka kamba pona délivrance ya mboka Congo pe Afrika mobimba. Pour que nous soyons délivrés, l'Afrique tout entière, c'est-à-dire nous devons sortir. Et que ko oyeza na kamba, oba kosi bana Congo ete kimbanga kufa, alors que kimbanga kufa raté, yazali motinda mina nzakomba, pona kokangola libota ya baindo nyonso ya mokili mobimba. Ezali esengo mingi. Nde na point 8 na biso wana na mboka Kinshasa ekomaki na le désolé m'appelle moi ekota ki vite fait donc et matondo tozali ko continuer nde papa diangende longona papa ki solokele bakomaki na ekeko wana na mboka Kinshasa ekomaki na le 2 avril 1960 un samedi na 16h na bichi ngobila ne bakoti saki ekekuana na na kaminyo moko na kombo ya Zunganisa e bimi na boulevard du 30 juin na avenue du 24 novembre ipen kino na matadi mayo donc papa denge na jwe kekuana donc abani mbona na samedi na 16h et qui était dans sa midi, dans 16h, dans Bichingobila,
ne ba kotisi ki kuana na kaminyo oyo moko na kombo ya Zunganisa. Donc papa denge na zu ki kwa kotisi ngona kaminyo pa ki na omba omba ngona akutene pe na makambo ne papa moko ya muteke na kombo ya papa Kiama ayaki na ba ya kaibele pona koyebisa papa denge na pe ba mindele te na uti kokuta na nanvulus kimbangu alobi oyo ezali na kati ya cercueil oyo ezali ekeko esengeli to fongola sanduku oyo nde mubulu makasi ekoti tang papa Kiama abi ete nakutani nanvulus ayebisi ba mindele na papa edange ndake nakutani na kimbangu alobi ke oyo eza na kati ya cercueil oyo ezali ekeko esengeli to fongola yango mpona to totala soki bino bozoloba mamba solo nde papa bakimisaki cercueil wana na matadi mayo pe papa Diangenda elongo na mindele bakimisaki ekeko wana na mboka Kamba. Ekeko wana ezalaki sécurisé na armée nationale européenne Fox République. Yango wana biso bilenge ya koto ibale tope bakitani ya Vulus Kimbangu na nzela ya koko mangongele limoni selia yambo atindi biso to fongola cercueil wana pona lobiko ya mboka Congo pe Afrika mobimba lisusu pona kosilisa lokutangala. Donc ezali esengo mingi do biso toye kosukisa lokutangala soki bowana tembe te biso toyebisi bino ete Kimbangu akufaka te, babota ete abotaka te, ana mwasi te, aza pe na papa te. Yazali molimo oyo ayakaka mpona kosunga biso depuis premier siècle bana obeela de akomba Kimbangu bakoko na biso deja abeela ekomba Kimbangu me mama koko nzinga wazali na deuxième génération na biso nde alakaki ete bokomona Kimbangu akoya bokomona ye pe na nzoto nayaki na mama kipavita batumbaki ye moto pe aye kozonga su na 1887 nde balokutaki ye papa Louise papa Louis Lanzazi na mama Louise Makese bazalaki ba bano travaille na mission protestant na Ngombe Lutete nde bakutana na mwana wana na zamba ya Manyanga nde batuna ye mwana kombo na onani nde se bon kombo na nga Kimbangu e ba papa Louis Kuye Lanzazi na mama Louise Makese batombaki mbamo par terre bazwaki peve ya Congo nde bazwaki mwana bakendaki bazongai bakendaki susu te na direction na bao bakendaki kotika ye directement na mission protestant nde Kimbangu azali na mission protestant ntina 1914 Kimbangu akite mission protestant atelemi mindele nde bino bozoloba ke eme nous les uns les autres mais bino bozoboma banoir bozoteka biso nde Kimbangu abimi na ye wana paye bino oteka za Kimbangu azotraiteka batu na ba médecine traditionnelle nde na 1917 Vulus Kimbangu akomi na Kinshasa avandaki na Njili là où ils ont construit l'église ya ba chinois pe avandaki na Lingwala na avenue Dodoma pe papa Douma azali muteke yene mtu akotse Vulus Kimbangu na compagnie ya PLZ tope compagnie ya mafuta et Vulus Kimbangu asalaki 9 mois impe ne Vulus Kimbangu wa decidaki azonga na netando ya Congo central pe kozonga na enda koma ina matadi mayo na zoki bokasi na pa matak plus de 9 mètres de haut ni nzamba ko ka explika ki ete ozali mutindami ozali mobikisi ya baindo pe ya mokili mobimba esengeli na yo tango kozonga na mboka pande sango elamu ya nzambe ya nzambi pungutulendo ya mbanza velela ni Vulus Kimbangu la te bokasi wana na le 18 mars et à Tambola qui ba village ndenge na ndenge ya ba Congo ko panza sangwela mu ya nzamba ba koko ko biki sabatu na maladie ko sekusa bibembe plus de 146 morts
Okimbangu a résisté qui na étando yaba Congo plus de na na qui na Congo quoi plus de 17 852 maladies guéries. Donc Okimbangu a passé là qui bah bicam aussi andenge na andenge na bambanza sanda binabipai na bipai. Donc bah disciple na endo basa qui na endo to qui pe na bah disciple bende tu trouves bah disciple belé nakati ya ba nakati ya 37 000 familles au bazala qui ba relégué na prison à Loa na 1934 na qui sa papa Toko ya Angola Koko Machwa Mbuta Makengo. Donc Mbuta Makengo ni mtu asala qui église des noirs na 1939 dans une de l'église des noirs mais à la base qui manga essa qui ta l'église des noirs qui manga essa qui est basalande qui toi dit ape via Congo pour na rotali sa bosolo na Nzambe likolo na mesa. Donc ils allaient essa ngo ne to yé maman banze mon abisso liloba ya Nzambe bomo ya seko liloba ya Nzambe ya kina pe via Congo liloba ya Nzambe ya kina pe via Congo bande koto imbae. Eh boya toyembela nzamba bakoko sola bilenge moya koyo kabwane uti na nzambe ba mama boya koyo kabwane uti na nzambe nzamba tinda kimbangu batata ba pesi nzambe mokongo lilwaye na bilenge mangongele singo na motema. Mango ngele sengo na motema leloye na ba message esengo na motema lokumu na bakoko esengo na motema Nzambe apungu tulendo esengo na motema nae bandeli ya mokili liloba ezala kinzambe lelo ekomi mikanda nga na lila Congo. Bato mokili baboyi kotosa kombo na Nzambe balandi eke kwa bayuda mawa mingi nga na leli la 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 ye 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 pefe ya Congo mama kipai la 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 ye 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 pefe ya Congo. Didi wanzambi moyo wachenjelele bakambwa bachenjelele bakambwa bachenjelele ngana lilio la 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 ye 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 pevi ya Congo liloba ya Nzambe ngonde bomoi ya seko ya solo oya bakoko na biswe kotika la seko liloba ya Nzambe ngonde bomoi ya seko ya solo oya bakoko na biswe kotika la seko liloba ya Nzambe ngonde bomoi ya seko ya solo oya bakoko na biswe kotika la seko. Oh beto imba bito imba sepela na Nzambe nani lenda simba mupepe na maboko kimbo oya vuya mvwe oya vuya mvwe kimbo oya vuya mvwe esala kabaka lusakumunu kimbo oya vuya mvwe oya vuya mvwe kimbo oya vuya mvwe Eminele bakanga kimbangu salu unasakumunu ya kembo kembo. Eminele bakanga makipa sakumunu unasakumunu ya kembo kembo. Yumo indo salaka bakalu sakumunu we kimbo ya mfu ya mfu. O ya mfu ya mfu kimbo ya mfu ya mfu. Nzambe apungu watuzolwa watufila kimbangu mvuluzi
Nzambia mpungu watu zolwa watu fila kimbangu vuluzi Eba mama duvila Eba neko moyo kabino Tokolonga kaka bo eba yangu ete Kimbangu kaka mobiki sinabiso baindo Nzambe nangu ya nzamba bolingo Motinda mobiki sikimbangu Yone nzambe yotonda na mawa Motinda mobiki sikimbangu Eba soto ye mbanzembo Bande koboyo kabino Tokolonga kaka bo eba yango ete Kimbangu kaka mobiki sinabiso baindo Peve ya Kongo eye kopesa sango na bato Na kombo ya nzambe beglize nyoso ezo kangama Lisanga ya bato amabe majisye na bandoki Kuna ndeba pesa kabe kulusu na bameme Yeba kande koe kulusu elemba kufa keba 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 na fimbu ya kekele keba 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 Mawa mingi ndeko Boko suka ndeko keba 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 Chilumbu kwiza peva kongo banani bamona yo solo Bando mbe bamona yo Chilumbu kwiza mama kipa banani bamona yo solo Bando mbe bamona Eya ikembo nzambe kembo Banani bamona yo solo Bando mbe bamona yo Vuluzi kimbangu wakanga masa mube nadyo Kilumbu kimosi kibeni suku lantima Eba koko bakanga masa mube nadyo yoyo Kilumbu kimosi kibeni suku lantima Oyange suku la mavanga mame ye mavanga mame ailweki Siwa muna oho yange sukula Mavanga mame sukula Mavanga mame Ailweki siwa muna oho Batoto mbangi muzulu mbangi Maoso matuvanga fumunza mbize imo Bakaka babanzi langa vuluzi kimbangu kakwiza ko Kwiza kaka kwiza samu na mvuluzu Sola se solo nzambe Yabakoko na biso nza komba olekumu Onyashungo, nyamolo ibanza Nzambi pungutulendo ya mbanza velela Tubele liyo na nzela ya bizibelimine hii Oyo ebombi sekele ya mupepe ya mbongwana Etambola na etando ya mabele ya mokili mobimba Na tina ya kosiko la mokili mobimba Pona nyoso ezonga ya sika na lolenge nzambe alingela ki ezalo. Vuluzi kimbangu, jantungu na kalwenga. Tubele liyo na kombo ya nzakumba olenkumu. Oya na mupepe na oya peve ya Kongo. Pona kochimula lukuta nyoso ezaliko pesa mokili kokoso. Nzambi pungutulendo ya mbanza velela tinda kiyo pona kubiki sabiso kati na pasi ya minyololo oye kangibiso monoko. Tobele liyo mvuluzi kimbangu jantungunwa na lokito ya bambuta za bantu. Obi misabu kasi nyoso oyo bakoko na biso nanza kombale kumu batundi saki kati na yo. Pona kukata singa ya buumbu oyo umelitango mulai lokito na yo ningisaki mokili mobimba. Pona kuzongi selabiso elikia ya mobimba ya bomoto na biso. Pona toko kisamukano ya pasi nyoso bumona ki mupepe na bino ila tabiso na nzoto mobimba. Pona toka nga milimo nyoso ya mbindo tolongola biyema pe maso oezali kozongi samukilisima.
topesi yo mvulus kimbangu matondo mingi na musala malamu osalaki ya kopesa biso nzela pona tokutana na bakoko na biso ya petwa nzambe ya bakoko na biso otindaki mvulus kimbangu dantunguna pona kolongola libota oyo kati na kotelengana pona biyano ya mikumba na biso emonana pona to sepela nanza komba elongo lokumu na yo nzambi pungutulendo ya mbanza velela elongo na bakoko na biso mola kisama na banzia na biso na mabota na biso na misala na biso na maso oyo bomoto na biso ekolukaka butu pe na moyi pona totambo totombola kombo na bino mbala ombala ndenge bobongiselaki biso bomoi ya tango molai pe ya kino suka te mibu na mibu mifiku na mifiku sanza poso mikolo na mikolo mokolo mwa lelo ezali mokolo ya bosolo mokolo oyo olakisaki bokasi ya mvuluzi bikisa biso kati na momekano pe mikakatano ya lolenge nyonso lakisa esolo ete oyaki mpona kosikola biso kati na pasi ya minyololo oyo ekangi biso nzela ntango molai tobeleli kombo na yo kimbangu kombo na nguya nyonso pamba te oponamaki mpe otindamaki na bokasi nyonso na onyashongo balola maso ya mokili ndenge olakaki na silulu na yo na mosala monene oyo bakoko na biso bapesaki kati na yo olobaki yango polele ete eleko na biso ekoleka te nyonso ekobongwana ya sika vulus kimbangu dantunguna olobaki okotondisa biso na nyonso mpona tokokisa mokano ya maloba na bino mpona mokili mobimba elata langi ya sika fungola biso misu mpona tolongola bosoto nyonso ezipi mokili likolo na se mabele pe bipai biso mpona kokangola mokili mobimba bolobaki yango polele ete liloba na bino ezali nguya ya kozongisela biso mobimba ya maso oyo tobungisaki mpe ekotelengana te kasi ekozongisela biso mokano ekokokisela biso mokano na nzakomba ole nkumu tobeleli mopepe ya peve ya kongo ezongisela biso boyebi mpona tososola mokili malamu mpe toyeba ntina nini nzakomba ole nkumu apesaki biso mokili pasi na bino ezali bisengo na biso bakita na bino mpona tozala na makasi ya kokoba enda na bisika ya kokoba enda ya misala oyo nzakomba ole nkumu apesaki kati na bino topesi nzakomba ole nkumu matondo mingi lolenge akelaki bino bakoko na biso mpona kobatela likabo ya bisengo ya libela na libela tosengi bokasi na moyi etumba biyema kindoki magi framason mpe nyonso ya kindoki bokasi na sanza ezongisela biso bolingo ebandeli ya mokili bokasi ya minzoto efungola biso misu mpona tomona mosika bokasi ya mabele elamusa makanisi na biso mpona toyeba nini toyela kosala na kati na mokili mpona topusa mokili ekende liboso na lolenge na nzakomba ole nkumu solo liloba ya nzambe bomo ya seko oyo bakoko na biso ekotikala seko oboyi bakoko fimbu ya kekele oswani na kongo nzala na libumu totondi vulus kimbangu elongo na abanjoli mpe nyamulo ibanza maweja nangila totondo totondi bakoko na biso nyonso ya petwa mama kipavita mama nyambega milimo nyonso ya petwa na ngwende na sanza totondo totondi biso moko bilenge ya koto ibale bakita na bakoko oyo toye na mobimba na bango mpona kotalisa makanisi kitoko bakoko na biso bazalaki na yango na mpona mokili mobimba totondo etikala se bongo bongola meso mwene kembo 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 nzambe mpungu kembo siwa solwa kembo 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 viji mukulu
Kemosi wasolwa Nzaya yoso kembe nzaya yoso kembela Babo bakwi kila munzambi apungu tulendo Kembo maweja Kemosi wasolwa Ezali esengo mingi tekelamu mokili mobimba. Donc ezala ki bongwe bongisema ki bino na koko Matewa Ngalandu chargé de agriculture. Donc nazali ngai morote pe disciplinaire ya étando disciplinaire général ya étando ya France. Donc tozali ilongo tekelamu koko kipulu tekelamu Koko ikuma, tekelamu koko ndaya, tekelamu mama mabiala, tekelamu mama masengo, tekelamu na mabota na biso, tekelamu na mukilimo bimba na kombo ya nza kombo alen kumusolo. Donc, ndeke bakoko balobaki ete, loba na bango, ekotelengana te, lokola mayebo na kati na zamba kasi koko kisila biso, nyonso ya bomutu na biso tolukaka. Donc ça fait un plaisir. Donc on parlait un peu de Voulous Kimbangu. C'est-à-dire c'est le Messie sauveur de l'humanité. C'est-à-dire il est venu pour nous sauver. Il a démontré des capacités et des grandeurs des dieux créateurs au Nyashongo. Donc il a guéri plus de 17 852 maladies dans le Congo et plus de 146 morts ressuscités. T'as vu, il est incomparable. Donc, Kimbangu, on ne peut pas le comparer avec Jésus ou Mohamed ou je ne sais pas qui. Donc, il est l'unique. Donc, c'est Ngomingi. Teke la moukili moubimba. Nde, Tosukisi, Manakanabiso, Yamokolomo Lelo, Nakombo, Yanza Kumbasolo, Etikala Sebongo, Bongola Meso, Mwene.